Mais nazoyebisaka Juda, kende komidiembika. Ozomona yo oteka yo oteka Yesu, mais kende komidiembika. Asi ba revese. Ah basi ba revese yo Juda, kende komidiembika. Juda okomi diembika yo objectif wana okende nango ya koteka Yesu okomi diembika midiembika ah, mitala Juda alinga midiembika Juda okomi diembika. C'est vrai. Bandeko balandi, ba amis, chers internautes, oyo bolingaka mokonzi ya ba mama, en tout cas lelo mokonzi ya ba mama aye na studio na porte de mayo aye kosala nini na ye epai ya leader naturel Kiwini Jolie Mubiala na kati ya enregistrement na ye oyo azosala. Soki otali ndenge azoyemba, soki oyoki ndenge azoyemba, nasi yo moko olobaki noki nkese mene akufa te. Donc yango namoni mokonzi ya mama ase permettre lelo oyo aye ti na studio mpo amemela bino boulot oyo ezosalama awa mpo na bana ya Victor Eleison neti ba Cedar Ankura awuti mosika na Liège, awuti bakota Allemagne, asali mpena tour mais alobi ke non, faut ya kosoutenir vie na ye na studio. Yango namoni toye awa. Donc toye lelo na kati ya studio oyo, boyeba yango ke leader moko kaka akota awa na kati ya studio oyo, naoloba yango bien na porte de mayo na palais de congrès. Donc leader moko kaka ya monene akota awa par Jolie Mubiala. Donc nde kaka tolobaki mokonzi ya mama osala mosala. Donc o polémique rien, baokoka nde te moto akorépondre mokonzi ya mama te, parce que mokonzi ya mama sa apesaki ultimatum po répondre ye faut sala pompage ya mâchoire. Donc pompage ya mâchoire moto akokoka yango te. Omona keno baya ya kolala fuma bakento aye sikoyo na omema bino na kati ya studio, bomona makambo nini Jolie Mubiala leader naturel azosala na kati ya ya Papi Tondoki Zoba, ya Papi Tondoki Zoba. Tala pena nde ninga na okota mesi na bi edino image panza sanga Congo balobi ye moko le meilleur de Paris, eh le meilleur de Paris edino image yo oboya edino image yo nani. Donc sikoyo bandeko balandi tozokota eh na kati ya studio, bomona bino moko makambo nini eza awa edino image. Eh, bandeko balandi ka nde tolobaki, ka nde tolobaki balobi leader naturel eh, Kiwini Jolie Mubiala na kati ya studio eh, ya lobaka mingi te awa nde mamba mosala. Bongo sikoyo botuna nga nde naza na kati ya studio awa lelo oyo mokonzi ya bamama na na nani na na mwana Victoria Eleison balobi Cedar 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 oyo ayemba na voix ya ba octave. Cedar ayemba na voix ba octave, ayemba na ba Zenith na Kinkesere Menea. Cedar abeta ba Olympia na Kinkesere Menea. Bana Kinkesere Menea balobi bakotika jamais père aleki na bango Jolie Mubiala. Donc nde bozomona boye attaque à outrance, nga moko sœur na bango naza pembeni oyo naolakisa bino nani aye lelo na kati ya makambo oyo, parce que balobi betu par rapport na bao différence yina eh Cedar yo moko za yo moko mwana parler nga kutu moyen aloba trop eza te po eza masolo na yo. Donc micro penza pa na yo. Donc eserta na bana Toulouse ya Kinini Panama Cedar Ankura le brésilien le mieux côté, autrement dit volant badi au comprendre. Donc le chanteur par excellence du clan Victoria, au comprendre po bayebi que donc c'est le chanteur le plus excellent. Et puis il est mon grand prêtre abenga yango ke na kati ya Sorbonne je suis un professeur quoi assistant. Donc j'étais volant badi lelo na Paris na uti München. Tala kaka après beaucoup de temps, ça fait beaucoup de zamani, tala kaka batin eleki mwa Tropicana lelo na na kati ya Panama na Kiwini tozobeta fit. Talaka balobaki Victolo ne tombera jamais boussole. Balobi fo nde bato bayoka kote oyo inusa ema ya Victolo ezali ndinga vraiment ndenge lyrisme kote ezalaka l'exaltation, ozo comprendre. Donc yango moni Cedar Ankura na kati ya Panama en direct et puis fara fara na Nadine Moliso Zenith Olympia Mokonzi ya bamama. Mokonzi ya bamama siko po. Donc ndenge eza boye, donc toza na kati ya studio awa, donc na kati ya Donc balobi awa toza na Porte de Mayo, donc Ah, studio Porte de Mayo, oyo, voilà. Studio oyo eza studio moko oyo baJohnny Hallyday kama bayaka ko s'enregistrer awa. Ah ouais. Donc na kati ya studio oyo, moto aleka awa ezaka mais grand musicien moko congolais, mais na botanga nkombo na ye à part leader naturel na yo Cédar, eh, mwana Palestine, eh, mwana Vietnam na Ngaliema, ndenge tolobaki ezali. Kaka toza entre nous, nga moko nayebi yo, grand chanteur King Kester Emeneya alingaki yo oyemba. Lelo oyo ozosoutenir père na yo, eloko nini oza nango ya koloba? Père aleki na biso, leader naturel Kiwini, aza awa, awasala masolo. Eloko nini okoloba? Est ce que masolo pene eza wapi? Mpo Victor Eleison na minute oyo eza kaka moko ya leader naturel, oza comprendre? Eloko nini mpena yo oza yango koloba mpona bafrère na yo, mpo na basœur na yo oyo nyonso kaka nde tozali na kati ya famille, et puis monde entier, bato balingaka Victor Eleison? Présence na yo lelo na soutien na yo oyo pembe na vie na yo, eloko nini oza yango ya koloba mpona bana mai ou bien mpona population oyo balingaka leader naturel mpe balingaka King Kester Emeneya, mpo yo oza mwana ya Victoria? Mais juridiquement parlant, il faut totikaki yanke. Logiquement parlant, bato bakoki kaka kohériter makambo evala malako. Eza famille na ye, bana na ye, et puis bandeko na ye. Tu wana elekaka wana, toyebi ke eza nango embrouille, mais baya so bazala na boulot. Normalement naloba yango chaque jour, so boa na boulot, ye mo grand prêtre abanda koloba, il faut motu na motu alakisa force na ye, ocomprendre, au lieu ke os'accaparer na nsima eloko moko boye, non. Tobendanaka. Si tu es vraiment un Brésilien, si tu es vraiment un combattant bien formé par Revala Malakoze, okozwa mpe kombeti mwa disque, ekozala vrai, au lieu ke tolekaka kaka topesaka baparliote inutile, comme je le disait muntu ya zamani Atari Wambi. Donc voilà, donc nde toya boye, toza na Kiwini depuis Kini. Nga nazalaka na ye depuis Kinshasa, j'étais avec Nga nayebi ozalaki na ve depuis na Kini, et puis lelo oyo na Poto mpe olongwe mpe na Allemagne, ozoya studio awa, et puis na ndenge na cadre kaka ya soutien, na cadre kaka on n'avoue jamais. Voilà, azonga na Kisasa, ocomprendre, azonga na Kisasa, et puis aye Poto na mbongo na ye na poche, abimisi mbongo na poche. En tout cas, omoni eloko olobi, Cédar, etouche nga makasi, mpo King Kester, même vie ntango ayiva, même vie na biso, leader naturel Kiwini, tolobaka kaka ke non, bayaka na rien, mais bayaka mutu na se, mais balingaka babima tête haute. Sikoyo yo oza musicien oyo ozongaki Kinini, ozongaki mpena Kinini liquide, après obeti susu Venezuela, bakoto oyo efo perso pesela bango ko ndenge te. Alobaki non, il faut mutu na mutu. Voilà, il faut voler dans tes propres ailes. Tolobaki yango, Cédar Nkura lelo na ye na Poto, na ye na mbongo na nga, mpona kolakisa force ya Vikitolo, ke quand même tozwaki mwa en plus, tozwaki mwa connaissance, toyebanaki na baGabriel Katako, bambro State, baSimon Goms Bamba, ocomprendre. Donc masolo eza bongo, au lieu ke bato bas'accaparaka na nsima boye, baya basala badisque. Lelo biso toeza sans rancune, étant que Kiwini, fondateur de Victor Eleison, alobi petit nanga nde nini, nga nauti na kati ya Bundesliga, autrement dit na kati ya München. Ah, tozopromener de maillot, donc tozosala bapromenade. Nauti na kati ya München, tina kiti na kati ya Paris, na Port de Maillot, mpo toya kosala soutien na Kiwini, tu vois. Sikoyo bagensi misiala baza awa, baambrostat baza awa, vie nanga Ambro ye mpe auti Allemagne, banini, il faut na vie nanga auti Liège. Leader à Liège. Abetaki nanu côté wana, ayebisaki nga ozala kuna, donc nakanisaki auti kuna, donc mais abimeli côté ya Liège. Vie nanga Ambrostat, nde ka tolobaki oyo n'avoue jamais, biso na Victoria King alakisaki biso mamba mokate te, nzala te, baplere Jacques vie alakisaki biso voler avec tes propres ailes. Donc nasepeli mpena ndeko na ngai Cédar, musicien ya King Kester Emeneya, akenda mikili, akenda Kini, azonga na ndenge na ye, et puis lelo na minute oyo aza pembeni na vie na ye leader. Eloko nini kobeta ata ya moke kaka, bayoka mpena ke non, nakana ye kaka otiaki mpena bankunga na kati ya album ya vie? Bato bakoyoka Kiwini. Kiwini tobandaki depuis Kinini. Kiwini, bon, mwa temps mort ezalaki, bamasa mpe baa na Kini. Cédar Nkuru apasa, atie mwa pierre na ye, mwa participation na ye. Donc bato bakoyoka Mélodie Compagnie, bana Kini mu bayebi, ocomprendre, ocomprendre. Si, si. Donc Jansi Misal ayebi, c'est depuis Bachiko se Kabasela ayebi eloko wana. Amradiasunda, reviens, je vais mourir. Pourquoi balingana ekomi obetanga fimbo na mokongo? Voilà, bato bafini. Pourquoi yo komi onyokolonga Gabriel Katako? Pourquoi yo olingi natalangana na ndima no? Yoka ba Simon Vraiment. Sebamba, pourquoi nakoma étourdi? Nasuki wana. Babi oyo mwana université de Sorbonne. Ah, Balobi ke non, quoi. Toza na bagensi misiala sikoyo awa, troisième personne oyo King Kester Emeneya ye mwana obenge troisième. Yo koboya makambo mokonzi ya bamama azoloba po yo nani? Bino bokoboya makambo ofumwa bakento, eh, balobi mokonzi ya bamama bikata ya bakoka ya bakunki ya mikuse ya milai, tala fumu na bino, eh, mokonzi ya bamama yo Jansi Misiala, eloko nini oza nango ya koloba? Présence ya ndeko no Sedar, nayebi lelo po tiaki mwa baappui ebele. Sedar aya, eh, ozalaka mpe moto ya bambamba banini mpo kaka bamonaka no Sedar azalaki ba oui, Sedar aye, donc toza ya kosepela. Eloko nini oza yango ya koloba lelo oyo na studio, ndenge esalami na présence na ndeko na biso Sedar? Eloko nini oza yango ya koloba? Eloko ya liboso elamusinga, liboso nalalaki, elo elamusinga voix na ye. Ya Sedar quoi. A grand chanteur, génération Viva Victoria, na bajeune tu wana, moto aleki aza te. Kinga no oloba ngo nobenge chanteur ya baoctave, professeur ya bachanteur. Nga na confirme parce que nafandi na bato ya Viva, oyo ya mikolo kutu na Victoria, oyo ya jeune, bajeune oyo, batony, bagilio, baronaldino, bakimana, banani oyo na banani oyo. Fila Jens, Fila Jens. Ya aleki bango tu mpo voix asali yana, donc aleki bango tu. Nga na confirme yango, aleki bango. Jansi na obeta yo lisolo moko, tobeta lisolo oyo. Sedar alamuka na ntongo boye ya macampagne, Sedar azoki koyemba te, abeta voix bovo ezobima te, abeta voix bovo ezobima te. King Sedar akende bana komona vie, ah vie bazenit yango ezoya vie, me ndenge nini nga bayibanga baoctave? Ah, King mbamaka bipeti na ngai yaka yo wana niveau nini étude? Ayebisi vie niveau na ye. Vie alobi: "Ah petit, oyebi terme oyo obimisi, nazwaka nanga bamusicien mais bayebi terme oyo te, octave. Non, petit na nga, banda lelo okoti mouvement." Sedar, est-ce nakosi? Ndenge ezali kaka, le professeur abengaka le Brésilien le mieux coté, po biso tu twaka babrésilien molisho oyebi. Nazoyeba Mais le makasi. mieux coté, c'était Sedar. Wana fo ozala pembeni ya vie na droite. Autrement dit, Vola Badi, le premier chanteur bapeyela car na poto. Danger. Na kati ya Bundesliga, Vola Badi di événement, donc Nazoyeba. meilleure voiture de l'année 2002 na kati ya Kinshasa, bana kini bayebi. Si, si. Et puis lelo na Paris, donc masolo, donc aluta continue. Continue ka parce que oyo ya Victoria, King Kester Emeneya akufa te mpo na biso, azali ocomprendre na bonne musique oyo asala, totike kaka boye. Jamais. Il faut tozala bareconnaissant na mokili, surtout bakonza mboka so bareconnaissant mpona Kester eya mawa trop. Donc biso tokocontinue toujours, aluta continue ndenge alobaki, atikali biso eloko ya bien, ligne moko ya bien quoi. Ntina bomona bagrand chanteur lokola bancour baza bazidane, ti bomona bao mokonzi wa mama. Akoma mokonzi wa mama, eza mpona King Kester Emeneya. Cheftaine ya badansa ngonda. Moko kaka. Molisho. Eh. Mokonzi ya bamama. Si, si. Donc wana depuis Ranchula. Depuis Ranchula, autrement dit Depuis Ranchula. Ranchula. Donc nde bomoni bandeko balandi to wana studio, esengo eza. Donc napesi nani na Hollande mpe mbote, donc Yvette. Yvette Okunji, babi Yvette Okunji na kati ya studio, ayoka moto manqué, eh madame. Donc voilà quoi, ecerta vie na ngai ambo. Akoti yoka na monga joli leader naturel. Eh, bakundulu. À suivre. Awa. Ecerta. Toleki bango. Eh, awa sikoyo nde bozomona idéologie kaka ya bampusu. Donc ntango bomoni kaka mpusu ebimi oyo babengi Ambrostat, donc pièce rare, pièce unique. Leader à Liège. Donc leader à Liège. Non. Ndenge eza boye, leader à Liège moko te na kati ya Liège kuna kokopumpuka oyo boye onga te, mpo mokonzi ya bamama fa confirme. Donc so mokonzi ya mama alobi rien, ça veut dire yo kuna donc bor ikele. Vie na nga Ambrostat outi mpena Liège en direct, babi cortège mpenza, toza na basedar awa. Eloko nini oza yango ya koloba, mwana Victoria oyo ya solo mpena, donc ya original ya kodiembela te, mpo bavictorien lelo bakomi ebele ya kolembola ngenge, baza kolembola ngenge na biso, koyoka onga victorien neti nga naza nanga kesterienne. Et puis banda mpe nabimisa mpe idéologie ya kesterienne, namona mpe mwa bajo mosusu bakoma onga kesterien mwa boye, mais bocréera mpe so mokonzi ya mama beti mwa vocabulaire boye ebele. Donc mais eza mpe plaisir mpo biso toza bana université de Sorbonne, bana S'il faut osala il faut tocréera mpo bino bato bozwa. Autrement dit, bazwaka taka eza na mpe mabe te quoi. Si, si, naleli yango fort. Vie na ngai, eloko nyonso yango ya koloba, yo moko oloba. Et puis mpo nga nayebi yo, mais se présente mpena mpo lelo oza na kati ya Porte de Mayo studio oyo, grand chanteur moko kaka ya congolais akota awa par leader to na Porte de Mayo en plein Paris. Nazo soulever eloko nyonso nango ya koloba, vie na nga, mpona bato balingaka Victoria, bato balingaka leader naturel, et puis bazela nini oyo yo ti oyoka na studio? Bon, vraiment, plaisir à trop. Nde bomoni nga awa, ça c'est Ambrose State Diasunda, leader à Liège. Donc nauti ti Liège na ye awa parce que masolo bino eza kote oyo. Donc nauti kuna na kati. Non, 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 non. Oyo nayoki. Ondeye King Kester aza na bomoi. Aza na bomoi, donc aza ya kosekwa mpo makambo nayoki wana, donc Bobukana te, kiwini eza koya. Kiwini eza koya, donc masolo yango oyo. Donc continuité ya Victoria, Victoria ekokufa te, eza mova monene. Donc bafan ya Kester, toza na chance monene parce que leader moko te akenda atika bilembo mpa ya leki na ye oyo baza timbre vocal moko, baza nzela moko. Wana même face. Baa même façade, donc kitoko. Donc na sentir vraiment, nayoki bakunga kuna, donc danger, danger mpena danger. Donc deux fois te. Donc bavictorien, bozala mpena ya motema calme, kala mingi te bozosepela mpo kiwini ezoya mpena na moto. Donc ezoya na moto, donc rien à dire. Bozomona bampusu, donc idéologie mpena quoi, ya vikitolo quoi. Merci. Donc kaka nde tolobaki, balobi mokonzi ya bamama, bino mo bozomona na kati ya Paris, mokonzi ya bamama, balobi azalaka moko, baka mibale te. Mwasi oyo Nzambe atikela nguya, agangela mabele, mabele etosa. Mwasi oyo agangela mabele, mabele epasuka. Eloko nini oza yango ya koloba lelo oyo, frère na ngai Cédar? Mot de la fin, pesaka mot de la fin mpona bavictorien, mpona bato balingaka Victoire, bato balingaka yo, oyo mpe bakodécouvrir yo, parce que ovandaki wana oyemba te, mais nayebi ke na palais otravaillaka, mpo nga nayebi yo même na douche oyembaka partout. Biso tu tovandaka nti na palais, toyebani, oyembaka danger. Sikoyo eloko nini oza nango ya koloba? Ozoprépare mpe nini? Donc pour dire pour tous les victoriens, polémique ya tina kwani quoi, autrement dit kwani tina. Donc bayaya, tosala boulot quoi, mokili nde apprécier, mokili nde endima. Qu'est-ce qu'on sait, qu'est-ce qu'on peut faire, tu vois, au lieu que koleka na télé injurier, kofingaka bato, ça ne vaut pas la peine, tu vois. Donc vaut mieux omoni lelo na ye okuta souvier na nga, nga nauti nanga Minchen, nakuti déjà kiwini kala te ezobima. Nasali mpe mwa passage na nga, participation na nga, disque ekobima, tout eza honneur ya le King. Yo lelo namonaka yo mpe, eza mpe kaka honneur ya King Kester. Lelo wana poto ovandisa grâce à ye, grâce ya grand prêtre Atari Wambi wana, eza honneur na ye. Au lieu que tovanda kovanda kofingaka kofinga, non, bamasa oyo baza na bacoin basala mpe badisque etenir et puis esala honneur ya clan. Voilà. Eloko kaka na yango ya koloba yango. Donc tous les victoriens bazelaki wini, bakoyoka baparticipation na biso, bakoyoka comment est-ce que Boussole Joli Mobiala, likambo Aden, comment est-ce que atindiki, ocomprendre, atindiki vraiment indusa bato vraiment bakoyokaka mélancolique, donc lyrisme, l'exaltation, ocomprendre, oma ya Vikitolo, fiesta sul jum vraiment au grand prêtre alobaka. Mbote na nga na Simo Goms Bamba depuis Genève, Ambrose Te Diasunda, leader ya Liège, Adolungu na kati ya Colonne, yo yebi. Et puis vieux na nga Dick Dikembers, le grand savant depuis Colonne, ya Philo Lungu, et puis mutu na ngai Gabriel Katako, et puis sans oublier tokobosana te mutu na ngai Jordi. Jordi, et puis tout le monde oyo balingaka ngai, tous les victoriens, Kinshasa, Kilasaki, Maloba, check quoi. Donc bon sentir quoi. Et puis nous évident il nous a dit lelo ezalaka ya haut niveau, bato baoyokaki winia vraiment boyano na studio ya oyoka façon na mpaloba. Donc nalobi, donc voilà, bandeko balandi, boyoki ndenge makambo ezoleka awa na kati ya studio. Donc sans polémique, biso tokoke su na baniveau ya polémique te. Ka nde tolobaka betu par rapport na bao différence ye naza ba mutu za ba valeur. Donc oyo fuma bakento, mokonzi ya bamama, mokonzi ya bino, bomona makambo na osala na kati ya Paris, bomona niveau ya Canada, nalalisi na Paris kutu na bale, oza comprendre. Fuma bakento aye na discipline na fimbo akekele ya bakanja na ofiakula lolenga longange, si sans pitié. Donc nde bozomonaka na Paris, donc nalalisi tous les chroniqueuses, bango tout baza ya kolala moko te na bacoin. Oui, place fuma bakento ali moko te. Nde kaka tolobaki mpo mokonzi ya mama ye na discipline, discipline oyo naye nango mpe na lobeki naye na badélivrance ya kafukafu, badélivrance ya kafukafu na kobikula na tala te, mpo Yesu Masiya ando asala na bino liseki ti adélivre oyo azwi milimo mabe abwaki na bangombe. Nga na odélivre na fimbu, nga alobaki délivrance na nga, nga délivrance na ngai na fimbu akekele na fiakuli. Bandeko balandi. Awa toza na studio na Porte de Mayo, toye kotala leader Kiwini leader naturel. Donc leader kaka moko oyo oyo osala deuxième voix. Donc voilà, toza na studio, grand frère na ngai. Namoni bacédar bazali awa, bapeti na yo depuis bakini bana Victoria. Namoni baambrostat vie na ngai bauti Liège, cortège, équipe ya monene eza awa. Ve vraiment, en tout cas, cédar, présence na ye na kati ya studio esali yo ndenge nini, ve? Mpo ngai nayebi ke yo obengaka bapeti na yo nyonso tout, oza mosangisi, nga moko témoin, ozobenga bapeti na yo tout baya. Lelo cédar aza, esali yo ndenge nini, grand frère? En tout cas, eserta nanu na bamasa tout, bacongolais, bavictorien, bavictorien tout, eserta yango wana. Bon, naza na rien koloba. Cédar oyo eza mouvement na ye. Donc azalaki na Kine, donc ayoki ke tosala, donc aye. Donc eza mouvement na ye, hein. Donc tosi tomesana. Donc encours aza wana, ye apeselaka. Donc nasepeli ya trop, naleli suna encours awa ndenge tolelaka na Kine, ozomona. Donc mpo na ngai eza plaisir ya monene, nasepeli ya trop. Namoni mpe en state awuti mpenza kuna, donc ti awa aye kotala leader ya Liège. Donc aye awa, nga nasepeli. Et puis mingimingi mpe nakopesa susu, nakeka na eserta direct. Donc mingimingi nakopesa eserta na groupe Maswana, Maswana Chris na Japan Mosaka. Donc eserta yango wana. Napesi mpe Gilles va Simba. Donc bana mikili quoi, neti kaka bana Njili, me na kati ya mikili. Donc deux fois te. En tout cas, merci, vie nanga Papi Tondoki Zoba. Oyoki yo moko leader, olela leader mabe. Vie nanga Papi Tondoki Zoba, mais c'est le préfet de Limoges. Balobi ya Simon Mbongo na Londres, olobaki nakota na studio, naluka leader naturel ya Simon Mbongo. Omoni leader yeyo, vie nanga Ambostat. Ta mosoko opesa tama bakuku babonjour. Talaka, outi Liège, outi mosika, eloko oza yango. Dernier mot? Ouais. Donc dernier mot, liboso, donc certes na tous les victoriens, mbota trop na grand frère na ngai Manus Newman Diasunda, papa na Victoria, et Afo Mbuta, Simon Gomes Bamba, Sami Bitumba. Donc bana mai tout, ba José Katanga, bambota trop bino tout, bozala bien. Merci. Donc voilà, jolie Vanessa Songo, hein, jolie, jolie Vanessa Songo, oyoki mokonzi ya bamama. Et puis vie na ngai, sœur na ngai Brigitte Anani, napesi bambote, sœur na ngai Brigitte Kese na kati ya Allemagne. Donc Brigitte Anani. Brigitte Anani, oyoki pena ya Brigitte Anani, tosangeli yo quoi. Ya Brigitte Anani. Eserta, Eserta. Eserta, donc leader mpe biso ba Eserta. Oti na ngai Nadine, ngai naloba boye, eh? Tant que biso tozali, Victoire ekolala te. Jamais. Ozo comprendre? Parce que biso oza nde balobaka songa nzila. Donc biso tozolakisa. Toujours. Ozo comprendre? Oyo nyonso aza na style wana, il faut passer par songa nzila, sinon te eza nango papa. Ndenge moko le leader maximum aza koloba. Donc nazopesa so eserta, eserta, eserta na baparisien, na bana tu ya Belgique, na Suisse, na Londres, JP Mofankolo. Donc misa na nga Kikwit, ye alongwa, akoma ne Kikwit, JP Mofankolo Kikwit. Donc epai azali, napesi eserta. Mama na biso Jacki Mofankolo, donc topesi bacondoléance, mais tokokoma kaka kuna. Eserta, eserta. Merci. Mokonzi ya bamama, nabosanaki petite sœur na nga, alela o fort, azalaka na Zénith, obwakelaka ye kuta ekoti. Ah, vraiment? Alela o fort. Donc soki ayoki komona ete osepela te. Ah, Donc, pesa ye bambote. Hilda, Hilda Naomi Diasunda. Ida Naomi Diasunda, mokonzi ya bamama ya olela. Ya komanda Lola. Donc bambote na yo yango oyo. Merci. Ouais. Vraiment, balobi Babette Safi Schengen, Babette Safi Schengen, mokonzi ya bamama abandi bino. Et puis Titi Mandangi, Christelle Bafosette, Christelle Bafotette. Nga nasi nasilisaki na nga. Oyo olingi naloba sa, bon, na continue certes na ngai, nazo continue na Willi, Willi masa na ngai, masa na ngai Mangbaou aza wana. Donc eserta, eserta napesi masa na nga Jean-Louis Kausu, natie mobindi epai oza. Vraiment, eserta, eserta, eserta do, eserta ya Gaëtan yango wana. Aluta Kontonua, balobi mokonzi ya bamama, trois fois carré, trois fois bétonné, cimenté. Na kofiakula bango na Paris na ndenge moke te. Nakopesa bambote na ngai ebele na Jolie Vanessa Asongo, Diva Divine, moto ya badega. Talaka yo, moto ya badega. Balobi ya JP Loboko, ya JP Loboko, mokonzi ya bamama abosani yo te. Et puis Eh, Mbuta Lombi, grand frère nanga propre, na bosani pe yo te bamboti na yo yango oyo. Et puis euh, voilà, bino tout bato bolinga mokonzi ya mama, bo continuer ko soutenir mokonzi ya mama parce que mokonzi ya mama aza na pona polémique te mais pona kosala mosala na ye, pona kosepelisa bino bandeko balandi et puis na ko informer bino ke na fungola site nanga, eh soko betika mokonzi ya mama Wumela TV omona masolo. Donc voilà quoi. Mingi ya koloba ezali mais temps nde eza moke. Masolo oyo Nakopesa susu bambote na ngai epai ya, ya Mimi Lutama, ya Mimi Lutama bambote yango donc eh, ba Yvette Okunji bakota masolo oyo donc eh, mokonzi ya mama mingi akoloba te, mokonzi ya mama aosala mosala kaka nde tolobaki bango na coin na bango biso na ba boulot na biso donc toke toujours liboso na ndenge ya nzambe sans que tokende na ndenge ya concurrence parce que mokonzi ya mama sasala place donc bomoni leader naturel na kati ya studio na porte de mayo vraiment eh, nga mo mokonzi ya mama nayoki bankunga nayoki vraiment ondire ke noki nkesere mene ya ressuscité oza comprendre eza ozaka bacontinuité donc eh, bandeko bolanda miziki oyo boyoka album oyo ntango ebima bosomba eh, me bino moko bokomona ti bokomona babi Douglas Mangudi eh? Douglas Mangudi na kati ya Luanda bienvenu Kumbulu Sala makambo olingaka yango oyo nakoteli veno leader naturel na kati ya studio eh? Bienvenu Kumbulu Sala yo oyebika ba dollar euta Luanda elanda mokonzi ya bamama ti na Paris eh? Vie na ngai bienvenu Kumbulu Sala oyoki nga vie na nga Dom Bayer donc eh, ah, oyebi ke yo nde moto oreponda bango balanda kao sida kende komidiembika ezoloba ebele mais eza na kati ya album oyebi yango te Fabien dit na image. Sakai na image. Uti pena na palais de congrès. Image solo. Bayoki biso ti. Bayoka mokonzi ya mama te mpo bango banani. Balobi Juda okomidiembika. Eh, Juda okomidiembika. Tala kaka fuma baketo. Mokonzi ya mama moko kaka baka mibale te. Mokonzi ya mama azala na lipasa te. Azala na ndoyi te. Et puis mwasi oyo agangela mabele mabele epasuka. Mwasi oyo agangela mabele mabele etosa. Baka mibale te. Fuma bakento na fimbo akekele. Moko kaka. Oyo Nzambe atikela bino pouvoir. Donc voilà. So bude fuma bakento wana problème na Saint Esprit. Mokonzi ya mama aza en plein Paris. Eh mona moi mona Paris et dino image. Eh ba mona pena pe toza en plein Paris awa na palais de congrès. Donc balobi Judas okomi diembika yo objectif wana okenda nango ya koteka Yesu okomi diembika. Nga naza eloko oloba te mpo na panza sango ya Congo kasi site oyo esi ekangi Paris mikolo panza sango ya Congo ti oyo ezopanza sango ya vie jolie ben mpo na panza sango ya Congo donc certes na bango tout mais nazoyebisaka Judas kende komidiembika ozomona yo oteka yo oteka Yesu mais kende komidiembika asi barevese ah basi barevese yo Judas kende komidiembika soki bongo otuni ata bapeti na ngai tu bakoyebisa bino paris tout okoyebisa otuna motu tu bakoyebisa bakoyebisa kaka ke juda akende kaka komidiembika bana kini bozala deja kosepela bana kini bozala kosepela juda akende komidiembika ezoya na kati ya album kiwini donc eserta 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 no bondimaka te talaka fumba ezwa nano kote wana bakomi nini le palais de congrès na kaka mikili na paris voilà tilicha tilite tata.